Ya koyinda nde ya koyinda, ya kobeba nde ya kobeba. Bandeko na nga, famille libota, famille libota, boya nanu mbangu awa. Makambo esi ebimi awa, ya somo esi ebimi awa, ya koyinda esi ebimi awa mpenza, ya kobeba esi ebimi. Kaka nde nabetelaka bino lisolo, tozalaka toujours na Kongo na biso, tolali tolamuki na badossier ya sika, tozalaka kaka tolali tolamuki na ya somo, tozalaka kaka tolali tolamuki na ya koyinda, ya kobebisa, ya kosala somo, ya kosala mpenza nzoto malili. Bandeko na nga, toyeka na dossier oyo ezoleka, dossier ya koloba ke non, bana ya famille libota, bango makolo pete, bango kindumba matakita. Bandeko na nga, ka nde boyebi, de notre côté en tout cas, toye tokoya toujours kodéfendre bana na biso. Nga nalobaka toujours, vaut mieux mutu oyo azosala kindumba na kunzu oyo bokotikala komona mutakala na ye te, ke mutu oyo likolo ya mbongo ye moko azose filmaka, azosala makambo na ye mpo atindela mibali likolo nango. La famille, tokoya koloba lisusu nini? Ezosalaka mpasi mpe mawa. Tomonaki ndeko na biso moko oyo azalaki mutu ya Belvi Kande, azalaki mutu ya la patronne na Poutine de l'écriture, azalaki kaka nsima na ye, heure mosusu tobanda obenga ye Mukala. Bandeko na nga, après Belvi Kandi koya kobengana ye, abengana ye, eza te ke non, ye moko alongwa, babengana se kobengana ye. Ntango baye kobengana ye, aye sikoyo atali bisika kokende eza te, atali koto oyo bazobenga ye te, koto bazobenga ye te. Sikoyo mbongo ya kofuta ndako eza wapi? Likolo nango, famille libota oyo babandaki kosoutenir ye, bango mpe bakati, mpo mama si abengani ye, biso mpe tokosoutenir yo te. Alors eye kosala ke moto wana kanda eye komata ye, abanda kofinga lelo famille libota, abanda kofinga bana na biso na famille. Sikoyo ka nde boyebi, Nene ya pe de son côté alalaki, aye kolamuka, alobi: "Je m'excuse, mwana mwasi oyo ifo toya mpenza korecadrer ye na ndenge moko ya kitoko." Nde Nene ya ayaki kozwa parole. Bandeko na nga, en tout cas azongisi Demer na bisika na ye, azongisi Demer na nzela na ye. La famille, avant nano atiela bino badossier ya Nene ya makambo alobi mpo na Demer, bandeko na nga, nga moko nayoki nzoto malili. Eloko nga na kolinga koya koloba awa, kolobela Demer, eza ke dans la vie, luka mbongo na kimia nyonso, luka mbongo na pete nyonso. Kolinga te ke non, parce que babengani nga, il faut naya kofinga Belvi, naya kolobela ye mabe pour ke kote mosusu baya kozwa ngai. Ata kote mosusu baye kozwa yo, il faut otia yango na motu ke bango mpe bakozala prudent, bakozala prudente, parce que oyo ekomeli yo lelo epai ya Belvi, ebanda epai ya Fally Ipupa. Ozalaki moto ya Fally, eyaki kosalaka bilobaloba na yo, babengana yo epai ya Fally. Lelo oyo okomi kotelengana. Lukaka mbongo na nkombo na yo, yo moko. Yo olobi oza mwasi ya bafrançais, oza mwasi otanga, sala baanalyse na yo. Oza na besoin koya kobanda kochrétien bato te. Sala analyse na yo ya ndenge otanga, sala ke ozala na baabonnés ebele, ozala na bato oyo bakobandaka kolanda yo, osala mpe bavideo ya ba 1 million de vues. Osala soki ata 1 million eza ebele, surtout na baYouTube, eh? 1 million ezalaka mwa mpasi mpo ozwa yango. Alors sala video oyo ekopermettre yo osala ata mwa 200 000 vues, bato babetela yo maboko, sujet ya yo kaka, bato babetela yo maboko. Ezala te ke non, okende otia affiche ya Bellevie, ekosimba te. Et puis makambo nyonso oyo koya koloba lelo mpo na Bellevie ekozala ya sika te, nyonso tosi toyoka. Ata soki oye obimisi nini, obimisi makambo libala Bellevie, obimisi passé ya Bellevie, abima na oyo, abima na oyo, nyonso tosi toyoka. Famille libota elingaka Bellevie ka ndenge azali. Donc oyo nyonso yo koloba ekoya kochanger bolingo te oyo bafamille libota bazalaka nango envers Bellevie. Mutu oyo aza na liloba suka ya suka mpenza nakoki koloba na vie ya Bellevie eza ka Nzambe. Soki Nzambe alobi ke famille libota nalingi lisusu bino bolinga Bellevie te, wana mpenza biso nyonso tokobanga, toyebi ke oyo eza Nzambe alobi. Mais aussi longtemps ke eza ka yo moto ya mokuse ozoya koloba, donc ya sika eza te, mpe ya sika ekotikala kozala te. Eza mwa bongo, la famille. Sans plus tarder, toyoka nanu Neneya. Ngai ya bino nazozonga mwa nsima mpona kosilisa dossier oyo. Tolanda. Mpona attaché de presse ya 100 $, La Diva Demer ani eloko aloba te, mpo Demer ye moko aza na mobali ya malonga te. Demer ye mono abimisela biso vie privée na ye te. Ndenge nini ya kolinga ya bango basalaka yango na français ebatama, mais Demer ye moko asala vie na français ebatama, ye moko aprotégeaka vie privée na ye. Pourquoi ye faut ayelaka biso no mitakala na ye, vie sexuelle na ye na réseaux sociaux? Moto nyonso asalaka bêtise, mais tant que oyebi kogérer buzoba na yo, ça va encore. Que oya na motakala na réseaux sociaux, vaut mieux nalinga mobali ya cabine, vaut mieux nalinga Boda, vaut mieux encore Boda que Jimmy Belao. Nazwi Boda mille et une fois, tosala ata kikope kope, ata tokoboyana, motu wana considérant que azalaki ata makambo na nga, ata azokosa nga, na préféré motu akosa nga que naza copine na ye, que motu afuta nga mpo tosala mambo asali te. Na préféré Boda. Donc Demer so amoni bato ya maboki baza bato ya ntina te, baza mibali, mpo Demer akotelema na mwasi ya Piro Ndombasi te, Demer akotelema na mwasi ya Gesho te. Donc bato ya maboke baza mpenza mibali na baasha minene, mpo batelemelisi biso baengambe ya basi ya kitoko, balataka kitoko, batanga français, makambo nyonso d'accord. Donc bato ya maboke baza mibali arespecter, mposo kozwi na makolo kilo. Demer ye moko mpo akatisa ata Brazzaville, ata laissez-passer ya Brazzaville, merci Fally. Mpo azwa ndako esika alalaka, merci le Warrior. Donc lokolo kilo ya français ava ezala bana Belvi, eza Demer. Vaut mieux nazala lokolo kilo que nazala lokolo pepele ya rot. Na préféré nazala lokolo kilo, na préféré so nazala mobali te, que mpo na 1500 $, moto alali nanga, après mbongo yango eza kaka mpo nasombela yango maquillage, mpo nasombela yango champagne, to mpo faut nakabela bato, mpo mokili emonanga que nazwaka. Na préféré mobali oyo apesanga 10 ya respect, que moto apesa amatisa na business class oyo lobi motaka na nde kobima. Donc na préféré Boda que Jimmy Belao. Na préféré Bobo oyo asalaka rôle ya kizengi que Jimmy Belao. Na préféré ambulance que Jimmy Belao. Na barôle na bango wana nazwi bango, mais Jimmy boss afuti ya bato business class, mambo nyonso, mais motaka na voice elando na nsima. Donc biso nyonso na Congo, 95 % bafille tozala bavierge te, tobalaka bavierge te, mpo libala mpe epesameli motu nyonso te. Donc nakoki kochanger mibali ata 10, ata 15, mais tant que eza na privé, ezoya na réseau te, aux yeux de tout le monde te. Je protège ma vie privée que nabima na baboss oyo nakosambwa lobi. Je préfère kuna mpe baa na nga. Donc awa chef aza, awa assistante aza professeur na ngambo oyo, assistante aza professeur na ngambo oyo, chef aza motakala Jimmy, le diamant de Jimmy Belao. C'est à vous de voir, c'est à vous de voir et de juger. Awa onga bamama oyo, mobali na ngai kuna lisibi libweke oyo, mobali na ngai azalaka toujours olambi yango lokola mama te, olambi yango lokola mama te. Eloko soki mama alambi yango, secret mama ezalaki onga, secret mama tubala Exaucé Miss Kalunga. Omoni Geti, Geti ebi nde nalinga Geti, namonake voix de personne innocente, azalaka misu mai mai. Geti. Ou natia yango na Facebook kuna. Apostule so mpe wapi yango na makambo wana façon elle parle. Omoni ba mwana oyo akenda classe. Aza mutu. Akozala mpe na makango. Aza mutu. Wana ekomi parti ya bomoto. Mais sa façon ya ko se tenir devant les gens. Eh! Mais mwa ndumba, ndumba azalaka toujours na position kaka. Biso moko Nzambe akinela biso awa totambola heure moko boye. Mais au moins ndumba mabele mike atie chiffon, atie chiffon, atie chiffon kaka. Biso moko bakolo na ngo toyoka soni. Mais ndumba atie chiffon, abongisi chiffon eh. Ata neti nga soutien oyo. Ah nyonso etikali eh. Mais mwa ndumba, ndumba kaka. Ndumba etamboleli kaka. Ndumba etambolaka. Etamboleli nini? Etamboli nini? Omwa mutu ayaka na etamboli mosusu tozomona. Si moto a changele biso etamboli. Bien, je vais voir. Tu vas laver le visage. Prends de l'eau dans tes mains. Tu laves comme ça le visage. Ok. Oba, mais moto oyo ayaka etamboleli yo te. Vaut mieux moto abatama na sima français que moto a publier buzoba ne meme yo moto okoma ah yo koza na CV ya bien te po soki obali obala vierge te soki nanu obali te da oleki da nde mibali koleka dejà nde mibali eza au pluriel eza da bien te na ndenge ba koko basalela biso donc mais CV na yo tant que aux yeux de tout le monde te je préfère. Mais tala Guetty parce que meme evandeli ya mutu bato bayebaka te jamais okomona une dame noble na manzaka milayi ezalaka te. Basi wana ba riche wana oyo ya mundele moyo mo omoni otali ye okomona ete atie manzaka milayi vulgaire. Okomona ete atie rouge rouge vert na kati kati rouge rouge de temps jamais très vulgaire omoni ete manzaka tchaku non meme evandeli na yo meme demarche na yo yango wana meme bato bakomi ba première dame bana ba roi balakisaka bango meme façon de marcher, meme façon de marcher na yo ezo determiner qui tu es, valeur nini batu po bapesa yo. Mais lelo omona mwana mwasi ndeti nga boye naza na manzaka te donc sale fille omati salita mwasi donc lelo propriété ya mwana mwasi edetermine na manzaka ya milai manzaka chaku ya 2 mètre ekenda boye atie rouge soki mpe rouge rouge atie vert na kati bato mosusu batiaka dollar atie dollar wana nde mwasi ya propre. Getty, non, il n'est pas marié. Eh, ma yango natindi yo nzambe na ngai natindi yo tyango na motu natindi yo tyango na elamba eh. Getty abala ah, nayebi te eh. Te nayebi en tout cas nayebi vile te elle est mariée Nayebi vini te. Abala? Ok, félicitations. Nayeba vini te, diminue Stéphane. En tout cas, nayeba vini te, elle est très discrète. Nalingaki mingi, nalingaka ndenge akangaka foulard. Coutumièrement, oui. Ah, nayebi nde kakuta ekobota. Nalobi eh. Bandeko, Getty aza marie, abota, atanga. Oui, nayebi katangi, natangi nini na biographie ne bandeko. Réussite à vie ezalaka déterminé. Na mariage te. Déjà pour commencer, mpo na omona bongo oyo ya bino kuna, nalobi boye, kobala eza koréussir te. Toza na 21e siècle, s'il vous plaît. Moto nyonso na vie asalaka erreur, moto nyonso na vie azwaka déception, mais tiens-toi bien, sala effort ke buzoba na yo eya sur la place publique te. Oza moto oyebani, contrôler entourage na yo. Ata olingi, ata mpo na mbongo, eza na bato mosusu, ata mpo na million, okoki kolongolela ye sous-vêtement te. Aza na bana de, si je me... Ah bon, nga kuna nakanisaki mwana wuti obota nde mwana liboso ti. Oh, Geti, nde nalingaka fi wana, nde nalingaki. Nde nalingaki surtout ndakanga foulard na ye, aza na ekangeli mwa akanga foulard boye lokwa ya bamasere. Oui, nalinga Geti, nalinga Nikita éternel. Bota lobi longo tosala na Gi, bana nga bazwi batrophée oyo eza mérité. Nalinga Nikita Paus, wana c'est mon combat. Paus, mon combat. Paus, Paus, namonaki lokola Davina. Paus Novelas, wana komba nanga Paus. So na bien moni bana Bellevie, ozanga choix. Ata na otie boye, natie Miriam. Miriam Keni wana aza professeur, ye tokotaki na makambo te. Awa assistant aza professeur, kuna chef aza motakala, caleçon, bikini ya bango pete pete, bikini, caleçon ya bango pete, azalaka lofunda pambe, caleçon pete. Ewo awa assistante aza professeur. Na vie okozala mpe yo moko osuki quelque part, mais luka bato oyo baa na niveau moko. Bomoni Bellevie, oke mpo obanga Keniti yaya assistante noza professeur bo mpo aire moko na baréunion sikoyo ya batete à tête otielo kibof. Mais Bellevie atali ke koto nga na suki, Keni akoki koavance assistant professeur. Preuve ane, botala Sylvie, botala maboke Sylvie otio secrétaire, botala l'écriture ya Sylvie, eh. Botala Sylvie na Sylvie Eseka TV, bomona kaka mwana azwi formation, azwi formation, balingi ye na formation. Awa assistant aza professeur, kuna chef aza baoka Jimi oyo bazala oyo. Tozwi Linda, la famille. Biso tofo tosalela onga, eh? Tosalela Linda onga azoti na Chine. Ah, biso bozwa bana baozwa bacontrat ya cuisine, onga etiaka gu kitoko na biloko. Bomoni contrat ya Linda mwasi la cuisine, eza contrat te oyo tozongisa mai ya perfusion mpona tioko, c'est différent. Bien, bato ya famille libota baa mpe na ngati, nazala mayele moko to tolongoli bablague, nazalaka mayele mpo nga na tata abotanga na mama abotanga na baza mayele moko. La famille, tosalela onga. En tout cas, soki olambi, oassaisonne biloko na yo na onga, okoyoka gout, okoyoka gout, okolia kitoko, appétit. En tout cas, notre Lili, Linda, notre bébé Lili, la jumelle de Davina, azwi contrat ya onga. Donc la famille, onga chez nous, onga chez vous, onga chez tout le monde. Goût kitoko. Ata oza na mboka libanda, yaya, assaisonné, assaisonné na onga. Awa mpe bana nga awa mpe baza na nga. Donc soki oza famille libota, okoki ozala na onga te, olambi, oassaisonne biloko na onga, otia yango, qualité number one, goût. Bacamarade ya papa so baye, oh, ta femme s'est préparée, hein? Ta femme s'est préparée, hein? Oh, e bato mosusu azalaka alie eloko moko e oyo goût, mama biso azolambela, mama biso moko na bana mibali na bamama bango balamba na onga. Omwa mwa mobali, ata mwasi alambeli ye ndenge nini. Voilà, de retour la famille. Nabandi biso nyonso touti koyoka nene ya makambo auti koloba mpo na Demeure. Bandeko na ngai, ka nde nautaki koloba, omoni, dans la vie il faut tozala reconnaissant. Moto soki asalela yo bolamu, soki oye kosala ke lelo boyokani te, lelo esali soki nini, oza na besoin te ke non, oya kominimize moto wana to oya kofinga ye te, ezalaka na sens te. Luka mpenza kombo na nkombo na yo moko, luka succès na nkombo na yo moko. Belvi Kandi, soki lelo aza na famille libota, mpo abunda na succès ya nkombo na ye moko, akendaki kobanda kofinga bato te ke non, mpo ke ye azwa succès. C'est de la même façon avec yo Demeure, luka mpenza succès na nkombo na yo. Soki Belvi abengani yo, d'ailleurs oza mutu déjà na pembeni pembeni ya Belvi, eza na bacontrat ebele oyo yo ozwaki, oza na bato ebele ya malonga oyo ozwaki. Alors zala mutu, utilize banini, bagrâce wana, hein? Ke lelo oyo baloloba ke non, bana wana babimaka na mibali mosusu ka en plein tournage. Babima, babima te, ya yo nini na kati, eh? Est ce que yo basi babala yo? Yo mpe ovandisaka mobali na yo Mario, eh? Oza na Mario na yo na ndako oyo yo ovandisaka na ndako, eh? Yo oza kutu ata moto okoya kofingaka te.